azali liboma te aza pe congolais côté moko aza congolais côté moko so babaka soka angolais nayebi te mais je sais que aza congolais ndenge moko azo témoigner que bakora na bokechu bayeba na bokechu nde bokechu amemaka moto oyo na bakobwaka bwaka koganga Laurent Sokoko même ngai matoi nango esala passe na makambo wana ti na longola na talaka su bokechu te na baniri ye na binoro te na longola ye pona makambo akoganga ba Laurent Sokoko c'est que tango zoganga yango zoganga na tina ke ozako ganga moto po ye apesaka mbongo alombaka bo silu kosana click na bino po boliaka mbongo na kati ya komba na click na bino bozaka kuna ba bokechu ba eso ba nani ba edi menama ba mosusu ba rasa wana il y a tout un clic tokoloba yango bongo oyo bazako oui tokobomba te eza vérité je suis résistant combattant na bunda rapport na moto te na bunda rapport na Congo soki ozolia mbongo na combat na ba manœuvre dilatoire oyo ezokoleka bakopesa mbongo tango bapesi mbongo yo bafuta mutuka bafuta babisi basolesa bato na bahotel bino bango nde bazokosenga yango epa Sokoko nde Sokoko aza kosala na volonté na ye lokola azaka membre ya peuple mokonzi eza moto aliboma te aza koloba yango eza te ke po bapanza komba te c'est-à-dire qu'il faut totala mpe makambo ndenge mpe eza kokende parce que soki Sokoko apesaki mbongo wana te lelo aningai koleka te aloba yango ou bien Sokoko azali kopesa mbongo wana na biti nini très bien na biti bien apanza komba ou bien akosela ye makambo akosela bokechu makambo ou bien asala nini non soki bazaki na compte rendu ya mbongo wana te moto ayebaki yango te circuit ezalaki fermé kaka bokechu kaka eso kaka bolombo na bamisusu 4 à 5 personnes bayeba makambo wana et comme loko ya bondoki biso tozokobunda bitumba libération ya bosolo ya mbongo te eloko te tozokofuta mbongo na biso ya poche na biso tokamati mbongo tofuti po ete tokende kofuta ticket ya TGV tokende kofuta hotel tokende kofuta hotel ya kolala toluka ndenge ya kolia mais ba individu misusu bazala bambongo wana ole basaisa yango mpo na peuple mosusu azanga te place ya kolala azo na salon bien na libanda mais bato ya mitema mabe bakamati mbongo bite mbongo ekomi ya bango bapesaki bango bakolia yango bakosakana nango ndenge balingi tata oyo ezali bolingo te soki eza makambo ya solo bambongo une somme colossale ndenge wana mais bokechu doit se rendre compte il faut s'expliquer on ne peut pas laisser les choses comme ça et ça quoi apporter atteinte ya combat na biso nous on est en train de lutter pas pour bokechu nous luttons pour la RD Congo pour la libération ya Congo tozo lutter pour na moto songolo pakala te mais il faut bozala na transparence ata bokuwanga na bolobi ke no bapesaki mbongo eza mpo na bwakaka kobwaka na nini bakopesa 300 000 kobwaka ngo ya nini c'est-à-dire que mbongo oyo bapesi Sokoko aza moto aliboma te ata na zamu azaka na komba te tomona ye te tosiko komona ye te mais ezali problème sérieux il faut tolandela yango toconvoquer bokechu apesa biso demande d'explication dans tous les diasporas apesa demande d'explication makambo toza koyoka ebandi boni pesa biso lumière na makambo oyo aucun contraire bokechu apesa explication te akoza mbandoni bamusu babaki soka ye na paris bakobeta ye ngakuna baki te bobeta ye te docteur ba quelque part confiance ali malamu ndenga bimisi likambo na mposa bato nyonso bamona ngo mais confiance ali moto ya bapolémique agbe pa bino mo boyebi azali moto aluka makambo tant so aluka mpe makambo ngo mpe na ndenge ya bosolo abimisaka makambo na poisa oyo ezalaki ebombami ya ale abimisi yango bato nyonso basutuki bato bayebi bakamwe akomi lokola ndoki oyo abimisaka makambo na poisa ebombami confiance en ndenge azali moto alukaka makambo me na bosolo mpe alukaka aéclaircir bato apesa lumière meme ngai nasolaki na ye bosepela yango ndenge kofi publie yango ezali kosepela te ezali problème sérieux ezali na kati ya résistance très bien merci ebimi na kati ya combat c'est grave merci beaucoup commandant Léon ouais makambo wenge muzika oyo tata bato nyonso wana baza bato bablessa bapeuple congolais omonaka batangaka wera soneke apesa bato poison batangaka wera soneke aboma mundabi PDG mundabi batangaka wera sone akamata macheti apesa bashege bakataka bato batangaka wera sone abomisa bashege abomisa bapeuple congolais na 2006-2007 il y a des problèmes sérieux oyo wera sone aza nango contre le peuple congolais atangisa mpe makila ya bapeuple congolais
ndenge na yo kaka Werrason aza na pensée moko sombre pour na ba peuple ya Congo pour na ko supporter régime sanguinaire ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila aza na pensée moko passé moko sombre Werrason azali exemple te yaza ambassadeur de la paix biloko lokuta kolop sanga biloko na te na ebite soki to combat oyo ndenge Laurent Sokoko confirmer que combat esila combat aussi là to combat ko continuer ndeko na ngai ezali impossible que combat esila ngai nazali soda na civilité nayaki awa mpona kobundela Congo mpo un jour nasima mondoki nazonga na Congo mpona kolibere mboka na ngai kobenga na banguna oyo nyonso baza na Congo kobenga na barwandais oyo nyonso baza baokipe mboka wana oyo baza koboma baza komasakre bapeuple na biso ngai nayaki te mpona tikala na poto namela bamiliki nalia bambala nalalaka bapongi nazali nyama na etumba nazaka na zamba mpona kobeta mondoki nakangi yo mpe na ligoto mpe na tiosinga barwandais beye nakanga bango na tia bango basinga mpe na kati ya bamisusu alors problème ezali awa ndenge tozoloba makambo ya sokoko toyebi ye na komba te akoki kopekisa biso mboka na biso te tobundela yango ezali impossible ezali ndoto ya baba sokoko akoki kopekisa biso te moto lokola nga Brezhnev Léon apekisanga ke no Léon kobundela mboka te oyo komba esili aza nani président donateur non donateur ya combat te donateur epai ya peuple mokonzi bato na ye bato na bango mais ya combat nyonso mobimba te combat mpe ezalaka na président ya combat ya combattant ozali te tozali bato oyo toza kobundela mboka so likambo ezali tokodeside ensemble tolobi makambo mpe tozwi solution ezali makambo te ke mwa ekipe moko songola pakaleke esangani mibale misato epesi décision te wana ezalaka na combat ezalaka ndenge wana te sokoko il faut akeba wana eza baaventure yango te ezali biloko tokobenga na tofandi na ndako boye tozosola makambo oyo tozwa solution na makambo oyo opesaki mbongo mpo na nini bapesaki yo mbongo mpo na nini pour quelle cause pour quel but mbongo yango combien ata soki bazopesa yo mbongo oza kobwaka moto ezali na bamonta wana te le somme le plus colossal eza mbongo ebele oyo ye moko azobaka apesaki mpo na combat mais on peut toujours l'accepter toki kondima yango mais un individu nde azwi mbongo wana ankese yango asei makambo na ye mpe bakaboli yango mike ekomi kola feti donc eza susu na bute ya combat te oyo bapesaki yango ye aza korevendike mais akoki koloba na biso teke o combat esili apartir lelo ye aza nani kasi ye amuta mbongo non muta mbongo ni muta mbongo tobunda mpona makambo muta mbongo mpona muta mbongo ne lokwa nini tobunda mpona mabele ya Congo eza okipe na barwandais muta mbongo ya nini kasi tomoni yolandi video te ya Laurent Sokoko lelo namoni papa Léon nakolanda yango asali video lelo awa alobi azobetisa kofi na arena na mois prochain zoya soki ezali projet na ye akosala yango abi ye moko producteur na arena ye moko soki ezali projet na ye akosala yango mais toza na terrain tokotala yango nde soki ekoleka ndenge nini toza na terrain tokotala yango mais barésistant combattant mpe bazali biso toliaki mbongo ya Sokoko te soki akosala yango mpona acontre-attaque boketu na baeso na groupe na ye nde azosala yango mais biso mpe tokotika te tokotelemela Sokoko parce que biso toza barésistant combattant musique ekobeta awa te ekotikala mpe ekobeta awa te tozali awa mpona résistance alors mutu moko akoyela biso bulu yeke teke lokola baliaki ye mbongo kuna na boketu aya kobetisa misiki nango non wana tokoswa ye tokotika te soki oza na posa ya mbongo na yo orécupere yango kende epai ya boketu landa ye bimaki kende epai ya boketu landa ye bobota na yo na boketu kuna bobeta na makofi kuna etali komba te etali résistance te non ndeko na ngai etali boketu etali eso etali bolombo etali ba edi menama bato na bango kuna ya Bruxelles etali bango bana na biso ba impère ba yembelaki justement na tuna question wana bana na biso ba impère ba yembelaki nini to salité et baza ba artiste engagé o ba kobeta pe awa déjà bientôt na mois de juillet na ebité papa Léon est-ce que bana wana résistance yembi bango ndenge ni ndeko na ngai makambo ya bana ya impère na yokaki yango ke bakobeta concert awa na Paris mais concert wana bakobeta ndenge po awa nano musique ezongi te concert ekobeta comment nana ko appuyer ba makambo wana moto akoappuyer yango azali te
Ce que quelques personnes va appuyer yango ba okuta na biso ba résistant combattant to ko affronter bango to ça l'affrontement to ko affronter bango parce que dans nos concerts et musique mon côté zongi kobeta ce que zo ko appuyer ba to un père ba beta biso to ko okuta na biso na nzana bino bino boy biso boy to ko sala wana to ko mais la concert wana ko beta te parce que to zaï d'accord te ici c'est la résistance. Soko liaki mbongo ya bato songolo ozoko benga bato na mayele baya kobeta muziki tata biso toko s'en charger na bino mais muziki kozala te mais bana wana quand même baza ba artiste engagé etala nzembo bayemba kini to salite quand même message amunene oyo pesa mai na mboka mais exact bino bato ba internet bolingaka ba vue bato ba mona ba nombre de vue po jibalo baki boy après au mona na titre oh jibalo biboko nani makambo ba combattant tout ce qui regarde la politique je parle pas parce que ça me regarde pas et ça lingate moi je suis pas Jean Paul moi je suis artiste et musicien et gagner ma vie avec la musique nazana ligabloté nazana ba taxi boula raté au rien donc on a gagné vie nangane nazabo na lelo na nena koma koyemba kaka na kobina wana nde binada donc le 30 juin ils allaient anniversaire indépendance na lobi on est bandeli na question à concert na yo anya tunenga na lobi ngo eza nini moko message fort de lancer na peuple congolais to lingi division na mboka na biso te mboka na biso faut ezala uni donc eloko wenge et c'est réunir le bête ensemble les pour nous cet exemple ils ont là bas footballeur ils ont là bas politicien ils ont là bas mécanicien ils ont là bas nani tout le monde va couche nos bino pe bas journaliste boye baké nous voulons un Congo uni événement national senga ka batutubaya ningo lobi bato diaspora ngana kena ona ninga ba fan na ninga ya koto yo kete na ninga ba fan na ebike ba réserve so kenega yomo na ba Air France na ba Sabena na ba Ethiopian au mon niveau ya réservation ya ba ba réserver ba vol pour na roya le 28 le 29 pour ba participer na concert wana donc ça veut dire rien à dire nous sommes apolitiques et les gens arrêtent de parler pour rien quoi hein? Nous on s'en fout on a du pétrole et du gaz voilà atinda ba mama mongala baloba ke biso to bana ko luka poizo to tia beaucoup de leki ngana bimana ndako ngana tika bana ngana tela boketu tala muta mutema mabe ndenge abanda ko détruire combat ko détruire ba tête ya combat ba solo ka makambo solo odombo ngai Guy Gérard batu nyonso général Guy pas solo la vérité. Laurent Sokoko c'est quelqu'un qui a sala kana ilobe kanaye a se retrouver na milieu ya ba famille ya Hippolyte Kanambela Joseph Kabila pas solo la vérité. Félix Tshisekedi lelo a besoin ya petit na babe masomba palais na rejoindre mais na kendakati bongo yé Laurent Sokoko na osana ini na tambula na babe Félix na papa Etienne Tshisekedi to lia ba mesa moko to vanda to mela masanga to seka na bouger ma pas solo la vérité. Je singa yi nazana besoin me manga na gros store ya Champs-Élysées moni ngana sibo bokechu ngana na voiture na otikayo toka biso mbale bokechu akoti na boutique wana na Champs-Élysées 2 minutes après bokechu bimi tala na liboka ba 50 euros na bana mona ka mitu ya batu mwindu na kati ngana na kota ka makambo batu te o yakana nga psite yo kende osama ngamna yo na monika ka moya ko tia na poche zate atia ayena ngona maboko pas solo la vérité na komba mutu nyo koma koleka siko yango wana zo kende nango babo makomba. C'est un travail payant. Que tu fais un travail payant, ça va venir. Les Congolais comme ils raisonnent à rater. Oui, tu peux toi peuple moro. Je sais pas ce que banzala et vendre tout ça bon on a eu beauté na eu babilo on a eu toi ça va succès na jamais ngana ko que ne ça fallait que non pesa ngambongo. C'est impossible. Il y a une affaire. Na yebi été na mona été na solola na été. Laurent Sokoko na yebi été. Atikala vous l'appelez jamais combattant. C'est mon Azaline de Konangai. Après ça, combattant moko tembongo. Biso tango to kanga musique. Na 2006, ba musique ya bawaze quoi, ya ba Koffi Olomide na Londres bato babanda ko kanga liboso. Pas solo la vérité. Pense ces vidéos au peuple qui croit à lui. Beaucoup tu n'as jamais fait les combats.
Bokecho n'a jamais fait quelque chose de miracle. Moi, je sais les jours et l'heure que Bokecho est venu dans le combat. Pas solo la vérité. Histoire, moi, ironie d'histoire. Je la conseille héritier Watanabe. Bokecho soka wangane likambo yo na komona ndoki. Et puis mukolo nzamba kozwa biso kosambisa biso pona likambo. Tozalaki biso mbale na Bokecho tokilanda David Monso. Tokutaka na restaurant wana. Pas solo la vérité. Talaka bongo na semeza escroquerie. Ce n'est pas aujourd'hui que Bokecho va subir ça. Bokecho va subir de génération en génération. Ce que je dis, que bana ya bana na ye, ba chance à la vie, bana ya bana na ye. Ce que Zali conscient, c'est le moment aller à la télévision à tout bela. Pas solo la vérité. Pour nanga moko Bino ba combattant France. Non, il y a France, bah non to sanganité, mais pour nanga, il n'est plus avec nous. Bokecho. Non, c'est fini. Soy to monile c'est un combat et marche na bino. D'ailleurs, partout à Rosala, où il y a Zomona Bokecho, non, il faut tout ça là, il faut que les Congolais basala na discipline. Pas solo la vérité. Voilà, monsieur Sokoko, si vraiment au Yokinga, l'Ongola ba idée na yo, aux anangona mutu, que musique aux onga la poto, parce que tu n'as rien fait pour musique et kanga, tu yebiyote. Tokotira la koyeba yote tona posa na yote lia mbongo na bana na yo tika makambo République démocratique du Congo etambola ndenge nzambali pas solo la vérité tonge to bete masasi penza aleki na place oyo parce que un traître au moins un traître on le lâche on laisse pas un traître vivant sobo zina zabango bobete Bokecho masasi si tonge to beta ye to kangie basinga a prier à la kibana na ye to juger to bete masasi c'est la trahison. Ah ouais, c'est choquant. Hein? C'est la trahison. Pas solo la vérité. On l'aura sokoko. Ndako itibide biso. O musique lingo zongo. Tinda mbongo na yo bale pa Bokecho. Soko pe opesi équipe mususu o basala ba combattant mabe. Tinda bale o ba mbongo po ko sala eloko te. Ngai nde o mukongo akoba na betama na ndenga tembe. Mais jamais abattu. Pas solo la vérité. Ndenge bazo pesa Poutine ba sanction. Bokecho akoya suna parité. Bokecho toko mona na manifestation te. Soka nga sala vidéo na yena ndako na ye aloba n'importe quoi. Oya kolanda italien ne plie avec nous et je te rejoins libanda na faut pas boyoka oyo koleka. Wana ezanga na groupe na biso MPC to décider bongo parce que Bokecho nous a humilié. Pas solo la vérité. Il y a des trucs combat. Il y a quand même Bokecho na mto ana monopole à combat a échoué. Na yena Bokecho ba échoué parce que à cause de sa musicité tout continue ce n'est pas lui qui nous a donné la motivation ils ont nzambe ne mutape sa biso motivation to bela makamba mboka na biso na bakoko na biso ce n'est pas Laurent Sokoko. Pas solo la vérité. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. C'est un lieu reposant. C'est un lieu paradisiaque. C'est un lieu confortable. Alpha Flat, cadre idéal pour rendre votre séjour agréable à tout point de vue. Chambre standard et VIP à des prix défiant toute concurrence. Nous sommes situés au numéro 3 de l'avenue de la Montagne, non loin de la maison communale d'Engaliema. Pour vos réservations à partir de l'étranger ou sur place en RDC, contactez-nous au plus 33 62 89
33 889 plus 243 89 27 31 994. Alpha Flat, vous servir est notre devoir. Bonjour fidèles internautes, soyez les bienvenus sur votre émission sur la vérité. Émission Oyotoye la Rabino Vérité en face comme d'habitude. Le on a réel plaisir to yambi Babé Masombo, combattant congolais, grand frère Kouloutou papa. O abundaka na vision na epo na makambo itali mboka to meko de kotikela makambo itali mboka makambo itali musique makambo itali poto pourquoi pas to meko sola merci d'avance to bandi ko tout bana na biso na kata Kinshasa merci na soutien na bino merci to bana na biso na Angola pourquoi pas ba européen ba américain ba tout bana na biso boze belé boto na biso na select moment na émission na biso sur la vérité mais to sengi na bandi ko tout ya bandi ko tout bonne volonté bo s'abonner na sur la vérité za chaîne YouTube na biso bo s'abonner to komi na ba tout le monde a 24 cas. Il y a tout s'abonner déjà 20 000 et quelques 20 400 personnes s'abonner. Tu as pas comme ça 30 000. Tu as pas comme ça 30 000 mois au compte. Faut comme ça 30 000 à la fin du mois et vous avez plaisir. Donc vous s'abonner, tu vas une émission, tu vas une footage, tu vas un concept vous s'abonner, ça mon quoi force et puis vous partager l'émission comme il faut. Merci d'avance on dit qu'on va s'abonner, na bato ba partager l'émission bonsoir Kouloutou. Bonsoir Miguenyema, bonsoir. Tout banda. Ouais, bon ça bosola mais le lobby no mo pe vous a décidé que bon artiste net nini au loko ça la sélection que le lo so en France to ko organiser conférence de presse face naïe to sola naïe artiste engagé. S'il y a des artistes engagés du Congo où il va dénoncer la souffrance du peuple congolais, on a des alliés. On a des alliés, des artistes engagés. Artiste, c'est pas un artiste engagé, il faut ça, il faut ça. Non, il faut aller au Magambo. Il y a un beau canaillé, la souffrance du peuple, qu'on dénonce, comme les Alpha Blondie, Chikanja, machin. Donc, ce sont des artistes engagés qui partent par rapport à. Un père, un artiste en danger. Engagés, oui, ce sont des gens qui ont dénoncé. On peut avoir la partenariat, mais à condition qu'ils continuent toujours à faire ce qu'ils ont fait à Kinshasa, de passer le message patriotique, il n'y a pas de problème. Un père, vous en a parlé bientôt. Je n'ai jamais parlé avec eux. J'ai eu la conversation avec un de ces producteurs qui m'a appelé au téléphone de me demander ce qui bakoki kobeta nga na bisaki bango non on a problème ya ba peuple congolais na ba résistant combattant. Moi je suis qui pour na kota na faire wana, mais moi je les aime parce qu'ils dénoncent, ils font la même chose que moi, de parler la souffrance du peuple congolais. Je ne peux pas décider à la place des Congolais. J'ai répondu à un de ces producteurs comme ça. C'est comme ça na répondu ki bango bi i boluka ba contact na ba activistes combattants, patriotes, les résistants, solo na bango. Ça la conférence de presse ensemble, solo là, et décider. Mais il pose un mot que combattant, moko ba cerveau monter. Oza moko ko pesa payer. Musapi moko sur la. Ba jeune on a risqué na kini on a. Oui, je les aime bien, je les aime bien. Parce que après 10 ans, qui viennent encore, qui viennent. Après na kato maloba s'il vous plaît, limbisa pesa ngaton. Après 10 ans, plus de 10 ans. Notre monde a accueilli na binoté pour un artiste état moko notre monde ni à Marie-Paul Bozana ni à Batebele tout le monde j'ai accueilli Marie-Paul Marie-Paul tout ça la union tout sengaye à Lukasale abeta et tant que Marie-Paul était patriote il a dit non. Marie-Paul lui-même a refusé. Ce n'est pas nous qui les lois témoignent kango yé moko ndé aboya tapeki sakaye azate. Mot d'ordre répond à un père. Vous fondez le bon thème, vous avez un conseil. Mot d'ordre répond à un père exact. Tout le monde a yoké. Bayan à Paris, barotambola à Paris, basolana ba activiste combattant, ba résistant, ba patriote. C'est le peuple congolais qui vont décider pour eux. Ils ont fait beaucoup pour le Congo. Ils ont fait le même travail. Au docteur Denis Mukwege Asala, au Bisto Sala, qui a dénoncé ce qui s'est passé au Congo. Il est temps maintenant. On ne peut pas tout rejeter. Tout cause en partenaire, mais partenaire il faut continuer toujours dans le modèle naïe pour tous à simanaï modèle oyo c'est pas si congolais ne kola biso à continuer dans ngotango à Paris à continuer boulot naïe à dénoncer nous serons ensemble et loko biso to lingaka mingi za patriotisme
tolinga mingi patriotisme. Le longue ba dénoncer bongo soki lelo par exemple Ferrigola to héritier to Fabrigaz a dénoncé les mêmes choses au ba impère basala ki ba ozana accès ya robeta na basal na biso na poto ba kozalaka na même sort lokola ba impère il faut ba solo la ba continuer patriotisme ba c'est ça et l'autre senga bango après ba kovana na ba résistant combattant ba ko décider ensemble na peuple congolais. Ce n'est pas nous qui bloquons la situation de nos artistes. Ce n'est pas moi, Babin, c'est le peuple congolais qui décide. Aujourd'hui, je peux demander le peuple congolais et concert et à un peu réseau à beau bloquer bango. Ce peuple congolais a beau. On a d'abord se multiplier à 1000 T pour un concert. C'est les Congolais qui ont bloqué. Ce beau. Le choix na bango. Peuple a beau. Petit bango babette. Ceux qui peuple a dignité. mais yo za prime bateau batindi karabato c'est pour cela na sûr que na ko benga peuple bota la ben per bateau est-ce que to bloqué bango boya bokanga musique wana so ba yena bango te allez bo beta na bino parce que peuple nous ta bloqué babé peut pas se multiplier à 1000 pour na kanga concert et artiste mo non lelo oyo bino boza divisé mais en Afrique du Sud tout monde qui les rois de la forêt azaki na ba combattant ya Soudaf ba yambi wera balatisi même ba bilamba ba fumu ba yambi le quoi roi ba bongisi na le rançon ba bongisi na ba combat kunesi na Afrique du Sud na kolo en général on irait boza même vision te na ba combattant bazaka na Afrique du Sud voilà ça va cabo Afrique je pars de l'Europe j'habite ici réponse au goût en Afrique de le komi bongo tout ça qui na idée moko bango ba changer kana bango na ndenge ba moni mokili na bango ya Afrique biso to mona makambo na biso na ndenge Europe c'est pas le même contexte toi na moi moko te tout ça na climat moko te tout l'air ndenge moko te tout ambla ndenge moko te tout ça la toi na ba salaire moko te ozo profiter ni na combat je profite rien je ne profite rien moi ozela ni J'attends quelque chose, le changement de morale, mentalité et physique, financière au peuple congolais. Lutte nanga yangwana bazala bien lobby. Pas moi. Pour bazala bien sengani. Senga bato ba changer déjà mentalité na bango. Ba tout le ba congolais. Ba congolais. En même temps, ba dirigeant na biso bazala na conscience ki mboka o ba dirigeant eza mboka na bango, eza mboka bato mususu te. Ezaka mboka ya bango moko. Ça sert à rien de voler pour investir ailleurs. Baliti na biso yango wana. Créer des sociétés au Congo, améliorer la situation de la vie sociale du peuple congolais, et améliorer des routes, créer des emplois. Il y a des choses dans combien de sociétés au Congo? Moi, j'ai juste une société au Congo. Je suis partenaire de plusieurs sociétés qui envoient des colis au Congo. Mais ici, j'ai une société de transport, BMD Trans. C'est pour cela que nous avons rebellé, je ne sais pas où aller donner. Nous avons créé une société au Congo. Je peux avoir au moins 5 camions, 19 tonnes. Où nous avons une société qui Bralima et Kablora. Sangapé engagé tout nana ba dépôt distributeur mais je n'ai pas le moyen na kotia bamitu kananga na Marsavco avec un fonds de 50 ou 100 000 dollars et nazo biloko na bango nazo fournir yango na ba différentes plateformes oyo koki côté biloko na Congo na kozwa biloko mususu parce que là je suis en train de construire poussière ya ba barge ya plus de 50 plus de 40 tonnes ou 50 tonnes. Bitumbo bobundaka to kombo bobundaka. Bobundela ngo pona ba Congolais bazaka na Europe, to na Amérique, to bundela ngo pona ba Congolais bana Kinshasa. Beaucoup plus bitumba tozo bundela ba Congolais oyo bazana mboka na oyo bazana Europe. Europe c'est quoi? Différence c'est ani. Différence c'est Europe, ezali to fungola bango la façon de voir les choses, d'investir au Congo, de créer des petites moyennes d'entreprises ici pour et alimenter quand même la République démocratique du Congo. Et quand ils s'organisent comme ça, c'est une communauté où tu as na banque na biso moko, mais nous avons eu beaucoup de retard
Et vous avez remarqué, depuis que Calme et Koti, la communauté Nabiso, beaucoup de Congolais, ils ont changé la mentalité, ils ont créé des boutiques, des restaurants, investisseurs, beaucoup de nos enfants, jeunes filles, jeunes garçons, qui investir dans le Congo. Tout ça, c'est parce que tu as un visage découvert, tu as besoin de bolingo au Yamboka. Tant que concert, on a restaurant congolais. Restaurant, c'était juste pour alimenter les gens, jouir. Mais ces gens-là aussi, au restaurant, ils faisaient keba, qu'ils ne copiaient ça, musiciens, comme ils ont travaillé, les artistes, bilamba, enrichir, couturiers européens. Par contre, dans la génération, il y a les colons Nabiso, ils n'ont rien au Congo. Ils ont que l'air, non? So, à qui la faute? Oh, la faute à personne, mais il y a qui moment moko, il y a souffrance, il y a mentalité à peuple congolais, toko pe sa faute à mutu morote. Mais là, ba conscience à batunyo so ezongi et batuango siko lelo ba komi ko investir na Congo. Ba congolais au bundela beaucoup plus par na Congo, na ki surtout ndé au lobby. Mais événement monene et ça man stade de match le 30 juin. Tout le monde ba congolais nyonso ba ozana pour na sepe na musique ya wingi. Siko bino bato bobundela. Soit disant bobundela bo empêcher musique na poto pour na bango. Bango moko ba que sepe na musique le 30 juin. Biso na bino to otala na TV et vous allez plein à craquer, je vous assure. Wana za makambo ba gouvernant na ba artiste basali likopa po ba misambongo na kesa l'État. Pour soi-disant wenge concert du siècle. On n'a pas besoin. Est-ce que Batouana Nyos, Bawaya concert wana, Bamso Baolia Fufute? Est-ce que Mbongo wana, o babimisi na l'État? Pourquoi Batiango teke Babong sanifis que l'hôpital, ou bien une école, ou bien o babato moko boya onatra, ou ekufa, pour que ne koluke la bango biloko kolia na mbandaka? Pourquoi créer un concert pour jouir juste pour 4 heures du temps et vous faites sortir des millions? Ça n'a pas de sens. Et puis millions vous ont gâté, concert en vous allez payanté parce que à Congo bana bon côté. Concert est payant. Mais ceux qui sont payants à la et puis bah toi là preuve que le gouvernement te mis simbo. Bien sûr. Moi j'ai des preuves. Toi tu n'as pas de preuves, moi j'ai des preuves. Pourquoi peut-ce soit preuve voilà? La preuve est que ezali na simanango le gouvernement. Mais preuve est il a ce que le gouvernement te mis simbo pour le concert. Parce que ce côté du contexte nango moto za ko produire le concert ana mbongo ko pesa batu wana ti nyoso bozana ngo za lote mais moto wana ye muta produisera wengi na début ya wengi aza pa ba producteur ba produisera wengi siko azaki na mbongo bone na époque wana produisera wengi amen ezalaka wenge te ki azo produire ke pesa mbongo non ezaki bana quartier babilo mususu bozo yo kango bina tango wenge ezobima yo zaki mwana muke peut-être obotami te. Moi j'étais là ba concert mususu wenge ebima ezaki ka boyokani azui ka ba instrument apesi $200 pas viena moko boye azui a epsi bango bo eza ba concert à promotion pour boye bana. C'est tout. Merci fidèle internaute, merci de poser belé bolanda émission Nabino Bolingara Mingi solo la vérité fauteuil jaune avec moi votre simple serviteur Migeni ma autrement dit papa Ngeli tozana kulutu babe a tozome ko décortiquer malé mais lelo to ina mama na likama internet ningani retour ya Laurent Sokoko bolembongo tomoni liste ya ba virement o tout atinde la rabino aza clair pour na combat mais lelo oyo batire ime komi yaza na posa concert ezonga na poto musique ezonga na poto eta que partenaire ya ba projet na bino tout bozaki nango asumbela bino ba drapeau asumbela bino ba t-shirt asumbela bino biloko tout ça là que bokindi bunda combat mais lelo ya comprendre c'est non vision na yeke lelo boko fungola pe porte pourquoi pas musique ezonga na poto yena ni mutongo nani Laurent Sokoko aza nani aza kongolo lokwa yo siko na combat aza nani na combat zaki ya donateur azaki
azalaki partenaire na bino oyo ndo aide bino ndokota libongo na poche na atangi liste bavirement mais toki bambongo basomo bozo bénéficier trop na nsima kombango on dirait yango moni bolinga même pas kombango ici on dirait. Merci na kati aux paroles te mon frère avant otuna oyo na likambo yango akotaka komba ane nini apesa nani mbongo elamba oyo ya komba oyo nalati ça fait plus de 10 ans bamonaka nga nango na corps. Est-ce que moto tangi nde moto asalela nga elamba oyo nayebi ye te namona ye te nasolola na ye te Laurent Sokoko nayebi ye te atikala kozala mpe jamais combattant nayebi makambo na ye te aza soki asali liste na ye aza ayebi bato oyo apesaki bango mbongo e na mbongo abanda kopesa bango biso toyebaki na biso te na baservice kaka renseignement ndenge ezalaka contre espionnage nde toye kocomprendre ke mbongo moko eyaka na cadre ya komba elekaka epa mutu moko boye Bokechu sikoyo ntango biso tokomi kodevale makambo wana mutu yango azwaka mbongo wana aye kobimisa biso ke biso toza bakolabo tozwaka mbongo tolingi tozongisa miziki nzoka ezalaki façon ya kodistraire tout le monde ya koabrutir tout le monde po ye atikala maître ya bord ya komba po azwaka bambongo ya bato lokola ba Laurent Sokoko qui n'a jamais été ni patriote ni combattant parce que yo uta Angola tu connais mieux que moi monsieur Laurent Sokoko oko ni était que oyebi Laurent Sokoko contre espionnage puisque Laurent Sokoko c'est quelqu'un qui a sala kanaye lobekanaye a se retrouver na milieu ya ba famille ya Hippolyte Kanambela Joseph Kabila azo sala na pétrole na Angola. En même temps c'est un fait man parce que yo yebi na ki fait man na ye il fallait qu'il a blanchir mamongo na ye abima soki prêtre ya combat aye ko solola na fait man moto alobeka ya combat Bokechu premier Bokechu azal moto alobeka. Mais mon frère, il vend ses vidéos au peuple qui croit à lui. Bokechu n'a jamais fait le combat. Bokechu n'a jamais fait quelque chose de miracle. Moi, je sais les jours et l'heure que Bokechu est venu dans le combat. Mais combien de temps Bokechu chef na bino nyos? Bokechu n'a jamais comme chef ya Mutumoroti. C'est ça que les gens ne comprennent pas. Bokechu va créer un groupe na bango ya ba mongo ba sala peuple mokonzi. Là où Sokoko il s'est adhéré tant que mongo. C'est ça que Batubazo est bâti. Et quand tu vois les gens qui défendent Bokechu qui attribuent mongo, tribalisme et quotidien sous dans le combat. On comprend. Laurent Sokoko a aidé qui est au sa mongo na ba promesse à Bokechu qui comme mokonzi ya combat par rapport à partenariat na bango ya kimongo. Il était clair. Il a dit c'est mon Azaline de Konangai. Après ça, combattant mon côté mbongo. Biso tango to kanga musique. Na 2006, ba musique ya bawaze quoi, ya ba Koffi Olomide na Londres batu babanda ukanga liboso. Batika la koyoka kombo ya Laurent Sokoko te. Je ne sais pas si tu me comprends, Miguel. Très très bien, très très bien. Selon Badir Naye, ba vidéo Naye, il est entré dans le combat soi-disant. Na kati ya peuple mokonzi. Parce qu'il y a le bas qui est membre donateur, il y a peuple mokonzi. Pas il y a ba résistant combattant. Dans 2018. Ça fait 4 ans. Il est dans le combat où il y a Zobenga, il y a peuple mokonzi. C'est là où il donnait son argent. Et Bokechu le promet la supériorité na kati ya combat. Tango biso to yeko timbela to dénoncer to yebisi Bokechu. Yona Laurent Sokoko bokozala jamais bakonzi ya combat oyo. C'est là où Bokechu créait tout moment pour écarter batu ko benga batu ba collabo parce qu'il y a zo ko bénéficier quelque chose. C'est un certain Feman
qui habite en Angola. Na wakati mwa mke na olinga tota la vidéo ensemble parce que ça moko ba concept biso lelo na annoncer raté za vidéo to photo surprise mais na annoncer to chela yo to yo kango ensemble na bandi ko ba tota la biso message ya Laurent Soro contre Bino abi contre Bino contre Bokechute to yo kango ensemble na ba to biso. Merci na Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle, merci na Ivan Tumba Venanga Flavim Panda, merci pour tout Flavim Panda Kelly Tsumbu grand frère propre roi Bilamba Angola. Douve Moé Niba collection, merci pour tout Yaya et puis Yagi Baena colonisateur de la SAP. Motema Ma Sylvie Baena na katsa Italie, Ma Sylvie Baena moi c'est Zangambanda na katsa Italie, Motema Yagi Baena colonisateur de la SAP. Les tout puissants junior Bongongo ya Union européen, merci grand frère. Merci na Chancel Mbemba de Midi, Gelor Kanga international Motema ya Malor Kangalo on est ensemble. Merci na Mike Kungi maire des 5, merci na Papi Kala na Sable. Merci de tout à belé pendant l'épisode Assenet Moto comme message ensemble na bandiko tout au baza connecté Assenet moment na yumoro moko ba combattre na biso na plateau na biso en direct il y a Saint-Denis de ces bandiko biso to tournera awa parce que monsieur a réalisé 5 minutes en pied na Stade de France mise en garde ce qui va continuer sous il y a privé musique na poto va continuer à kolobake non na kombo na ngai naza kopanza bino sur le plan politique ya makambo oyo bolingi bosala na koloba na meme na bakosite me bakombo ekoprovoke baincident diplomatique epuis bokosentir ke naza moto te bokoblage na ye bomeka su kolekala media bomona makambo nga na koloba bakoarete bino meme yo boketu déplacement yosala baokango kosala prison mpe kokenda directement na RDC. Et nous avons confirmé au Kabokechu. Le 6 janvier 2020, aujourd'hui $2000. L'agence La Grâce, la Bruxelles n'a pas tombé. Le 8 janvier 2020, aujourd'hui $1500. Le 10 janvier 2020, aujourd'hui $5000. Le 18 février 2020, aujourd'hui $2000. Le 24 février 2020, aujourd'hui $4000. Le 6 janvier 2020, aujourd'hui $2500. Le 8 2020, aujourd'hui $1000. Le 7 octobre 2019, aujourd'hui $3000. Le 15 octobre 2019, aujourd'hui $5000. Le 5 12 2019, aujourd'hui $10 000. Le 27 12 2019, aujourd'hui $3000. Le 3 janvier 2020, aujourd'hui $15 000. Na total, mieux surtout, et ça dit $54 000. Agence La Grâce, na Bruxelles, na Matonge. Où est la première liste? Deuxième liste, n'a pas annoncé un lobby à $100 000. Après le lobby, n'a pas annoncé encore une liste il y a $100 000. Et puis, Mbongo Oyo, n'a pas jamais eu quelque tant que musicien. N'a pas eu un compte, il y a peuple Mokonzi. Mais non comme musicien. Quel album Oyo pour ça, la quelque ça va citer? N'a pas vu dans un moment dans le bac, il y a la musique. Quel album Oyo pour ça, la première photo à Mbongo surtout? Plus de $300 000. Plus de $300 000 par la musique. Vous êtes mon quel succès? Nana Yebani na Luanda depuis 2002 jusqu'à présent, Luanda Mbabaïlinga. Et faites gaffe, on est quand sur la télévision, on a Boketu, on a Yesso. Allez, tout ce qu'on a à dire pour le moment. Yomoro qui a Verture Bino en général. Bon, écoute, non. Encore plus loin la vidéo musu natali kutabi ba ko beta bino ko créer clic na ya batu na lobby ya ba ndiko beta bino ba zone sibino na na lobby na yo atangi batu moko boya bana ko pesa ba mbongo na agence La Grâce te pourquoi la monyo zo attaquer ya ni te ba attaquer ya oya ko attaquer a au salarié c'est miniature pour moi c'est quelqu'un qui veut se faire gonfler comme ça il va rien faire atangi moto apesaka mbongo na peuple mokonzi atangi ba combattant te ba activiste te ba patriote te ba résistant te aza ko s'adresser na bato ya bana ko pesa mbongo ba betie lobeka mafia promesse surtout ba prometaki ana kanda c'est tout à fait normal porque tu escroquer alimba mbongo ebele mais résultat ko ba yokanaki akoma mokonzi ya komba o boke tu zana ba mercenaires azo futa
quelque part pour libérer mboka amoni lokote babiloko Bokecho apesa ka batu ba discours yango wana. Moi je connais, j'ai resté avec Bokecho, je connais comment ce mec, il est tellement intelligent, il n'a pas étudié mais il est intelligent. Pour escroquer Tata Oyo qui a étudié, et il faut comprendre de quel niveau il y a intelligence à Moutou. Et yango balobaka classe ya nango kaka kopesa mutu forme mais mayel il faut botama nango Bokecho il est très intelligent. Na niveau escroquerie ningali Tata Ombongo. Plus de 300 000 si vous mais plaît. oui. Mais au pire 300 000 on a Bokecho tindela combien? Non, moi je n'ai jamais. Moi je ngana zoka mbongo ba tout est. Ngana kopela kana Bokecho te pona ba mbongo non. Une fois, et ça histoire moko ironie d'histoire. Je la conseille héritier Watanabe Bokecho soka wangani likambo oyo na komona ndoki. Et puis mukolo nzamba kozwa biso kosambisa biso pona likambo oyo. Tozalaki biso mbale na Bokecho tokilanda David Monso. Tokutaka na restaurant wana te. Bokecho ebisinga yi nazana bezo memanga na gros store ya Champs-Élysées. Omoni ngana sibo Bokecho ngana na voiture na otikayo. Tokika biso mbale. Bokecho akoti na boutique wana na Champs-Élysées. 2 minutes après Bokecho bimi tala na liboka ba 50 euros. Na bana mona ka mitu ya batu mwindu na kati ngana kotaka makambo batu te o yakana nga bisite yo kende osama makambo na yo na monika ka moya kotia na poche zate atia aye na ngona maboko bo. Zake belé. Et belé. Liboki ba 50 euros. Ba 50 euros. Belé vraiment. Na Champs-Élysées. Champs-Élysées. Abisinga kana bakabeli nga mbongo ya transport ozwa mwandam. Ana bisite Bokecho. Okoti kosolana batu onga na yebi bango te. Bapesi yo Bokecho me bapesi ngai te. Pona transport na yo naza ko assurer mutuka nanga toute la journée aux Paris obanda kotambola na yango. Pe kolia na bino bokolia na frais na biso mais yo bomba mbongo na bapesi yo okende. C'est pour vous dire que nga je ne suis pas venu dans le combat. Ce que mutapesa Bokecho mbongo ebele nzana. Na yebi akaite na kotaka na katite. Osala ka effort yo iba ete ni yumto kende ko tika. So yi Non, problème. non. Mais na yo na kat. Non. So yi Bokecho yi bokabola. Non, non. Akolo ba bongo te. Oui, akolo ba bongo te ayebi. Soki alobi eza mauvaise foi parce que ngam tona dénoncer Bokecho ka zo mbongo. O ba tebele ba yebi na bango. Je sais pas ba bana kozela nini. Fallait ba zelanga. Ponga na moyaka mayo na ngana ndimaka na ngai humiliation. Tango na ko dénoncer na yebi ke ngana za ilonga. Na mwana nzambe na tambo na busolo. La vérité est têtue. Vérité ko bima. Et na kozala sauver. C'est pour cela ngana za courage à ko dénoncer. Je suis le seul Congolais. Na dénoncer ka déjà ba pasteur ba pratique nyoso bo mona lelo. Ya ozwa basi abatu bakota kana ba retraite à Lukuta kolala ka basi abatu. Moi j'ai eu la chance, la maman de mes enfants a fait ces mêmes choses avec Tchatumba. Batubele ba bomba, mais moi j'ai dénoncé. Ah. Si. Tchatumba bana mama bala. Mais bien sûr. Mère a parlé na katsa ndako libala. Oui. Ah. Ngana na prison. Ah ouais. Ngana luba yango. Il faut mon niveau ba congolais ba finganga. Mais tango ba yo comprendre la vérité. Ba komo yo ka sonic. Ce qui est bizarre na peuple congolais zarani. Ata bo fingi bo reconnaître que ah mutu ana zaki na raison. Bo vandi niesiko hypocrisie. C'est pour cela que les Congolais n'avanceront pas. Les gens sont très mauvais. Mais obi kenga salinga pasi. Bisto ba jeune lelo oyo tona ba jeune ebele batiki mokili pona komba obino obundaka na patika musika ya mboka. Bo motiver ba jeune congolais bo pesa bango espoir. Bino bo combattant lelo oza papa ne na mono yo mono obenga ovie na mono obenga yo kulutu oza papa de vis-à-vis à âge nanga. Mais papa na kopota ngana 50 ans. Bo pesa ba mot d'ordre. Bo pesa ba mot d'ordre na ba jeune congolais na ba kinois ba bima libanda ba sala ba marche ba telema pona mboka. Ba masebele lelo bazo ba masasi ba masebele ba masebele ba koma ba koka ba masebele ba tika mokili pona liti pona ba accompagner vision na bino.
kala biso tozali na bakini wana na ba 2006 2008 on a jamais tout ça la marche pour la mboka to malibana to tumba pito ça biso ngoti mais bino à travers comment na bino motiver jeunesse lo so itoyo ka ke bokecho alia ka mbongo ya makila parce que on est mbongo ya makila zo bunda pas pour le vrai zo bunda pour l'intérêt na yo na famille na yango zo sala makila ya ba jeune na mitu na bino chaque fois que tongo ale kaka alubaka makila ya ba peuple boy bino mi bozo lukanini c'est pour cela combat zo umela non azako se mudiri ye moko toza ba bantu toza na ba coutume na biso quand tu déclares ouvertement que milima bakoko eya ebunda pona likambo ayokaka biso na spiritualité na biso ya Congo tango zobelela mpaka na yo oya kenda akoya tango ya sala bongo na semeza escroquerie. Ce n'est pas aujourd'hui que Bokecho va subir ça. Bokecho va subir de génération en génération. Ce que juillet que soit bana ya bana na ye ba chance à la vie bana ya bana na ye. Ce que Zali conscient, c'est le moment aller à la télévision à tout bela. Parce que Oyo a sali déjà concert héritier, ça fait plus ou moins 6 ans passés, si je ne me trompe pas aussi. Donc Oyo a sali biso. Déjà abanade ko liba mbongo. Alia na yeba mbongo banda kala te bon. C'est que fallait en a raison. Fallait en a raison. Non, moi il fallait aussi la liste ya bakumba to basinga ka mbongo. Na ba ko fallait pesa ka mbongo. C'est que ça la somme. Non, non. Quand Fali passe là-bas, moi je te dis c'est du vrai. Tango les kakawana. Mais à côté de la jamais na vie na yeke non vient na babé masombo. Wa petit nanga. Pongana massa premier président mouvement na royaume Lifaki. Freddy. Na bi fali awati. Que ce soit mbongo na beauté na babilo na to ça va succès na jamais ngana ko ke nego sa fali ke non pesa mbongo. C'est impossible. Il y a une affaire. Un grand bango. On comprend maintenant ça. Donc, à côté de là, jamais kobenga koloba komo na ngana makamwana. C'est que liste un jour et bimeza somo. Fallait que ça la liste va combattant go. Bakenda ko basinga ka mbongo mais combat ça c'est bizarre. Au mona ba fallait pesi mbongo mais après on a tiva bumine fali. C'est la méchanceté. C'est la méchanceté oui. C'est la méchanceté. Mais le problème c'est qu'il est là. Vision à combat ba yebaka yango te. Y compris Bokecho. Bango bakanisa keza eloko moko boya olela mbongo. Mais bato bakufaka wana makileza wana. Boza ko se modire bino moko. Rosia kufa. Je comprends. Rosia kufa, bato belé zaka rosité. Bato belé. Les gens meurent jusqu'aujourd'hui au Congo. Et biso tobima à visage découvert pour kolela bango, pour kolela bango. Et ngana zo rambongo et pas ya batu na tchaka na poche de loyo kini mobulu mo kini ezate non eza mobulu te ponanga eza kanango mobulu te ezali que je respecte les morts je veux les défendre jusqu'au bout vous comprenez Kinshasa za mboka na biso Congo za mboka na biso muto kobanga muninga zate bobominga lelo bino pe botika l'éternellement te okoyo kutanga nzamba kosambisa biso Obominga pona esenga mokili bobomi rositi manga pona esenga mokili bobomaki arma tongulu pona esenga mokili mais mukolo nzamba kozwaye okosamba na bilongi wana mais est-ce que Bokecho lelo to considérer kaka état que combattant bien bo suspendre je déclare ouvertement Bokecho n'a jamais été combattant c'est un musicien qui est venu dans le combat successif a eu trop ya kolela kabatu bambongo n'était pas combattant je l'avais dit depuis longtemps chez votre confrère qui vient de partir que c'est un escroc, na fingama à tous les genres. Je comprends. Il n'est plus dans le combat. Muto ya kopé sa mbongo, azope sa mbongo, Bokecho ali sa famille na libota na ye. Na makambo mboka, tozana besoin de présence physique ya yo mutu. Oyaka ko marcher, oyaka ko tia pierre yo moko, eza lokola na église. Tango zoko ya ko bondela nkolo, okoya te kotinda mutu ke sambela pona ngana. Yango ba erreur ba Laurent Sokoko basali aza muto mbongo soka zaki na mbongo na ye il fallait que azwa makolo na ye aye ba marche docteur Denis Mukwege na Laurent Sokoko docteur Denis Mukwege prix Nobel de la paix nana leki moninga na mbongo mais docteur Denis Mukwege alobaki na tiki nyonso na ye kokota makambo mboka combattant na métier na ye
aza kosoigne basi azali koopere basi aza kotia bambongo amarchaka na biso na poto. C'est un patriote. Est-ce que tout ce que c'est bon? Non. Na ba marche nyonso bomonaka wana depuis 2006 tilelo. Comme Laurent Sokoko ezala quitté. Comment on faisait nos marches? On s'organisait avec nos drapeaux et la République démocratique du Congo, avec nos sons, sonorisation, il y a Bissomoko, na ba camion, oyo bana ko kumbe la marche. Laurent Sokoko ezala quitté, mon frère. C'est nous-mêmes des combattants. Tu vas 20 euros, 30 euros, 50 euros. Excusez-moi. Ceux qui s'invitent, Tokei na Château Rouge, na ba boutique ba congolais, na ba bar, ba hôtel biso ba 2 euros, ba 5 euros, ba 10 euros, tokangi simbongo totsali ba flyer pour na kubenga na Hippolyte Kalamba et Joseph Kabila. On n'avait pas besoin de Laurent Sokoko. On n'a jamais créé un lien moko boyeke ba congolais botiaka mbongo awa bo pona makambo ya Congo. Non, moi Babel je n'ai jamais fait. Je n'ai jamais fait. Moto moko te ko lo telema o monde na vandi bo moto ko bima yo Babel na tindela mbongo pona komba pour ça la marche akosi. Ezaka biso moko ba combattant to sangisa ka 50. Mais sanctionni ba congolais ba otala biso beli ba yeba. Nini obosi décision pour na bokecho ayam. Pona nga moko na. Bino ba combattant France. Non, il y a France ba non to sanganité mais pona nga il n'est plus avec nous. Bokecho. Non, c'est fini. So ito moni les ta combat et marche na bino. To betaye. D'ailleurs ko partout à Rosala, oyo azomona bokecho ba betaye. Non, il faut tout ça là eloko moko ke ba congolais bazala na discipline. Tu sais, il n'y a pas beaucoup de Congolais qui aiment la République démocratique du Congo. Je ne sais pas s'il y a beaucoup de Congolais qui travaillent pour le Congo. Bah, acte que tu as posé, ça va acte que à l'acheter. Que les Congolais n'aiment pas leur pays. Moutuloko la Laurent Sokoko. Ata lelo ba bokecho na ba isona ba idi bolombo na ba bola ba sambola ba wangani ke Laurent Sokoko atindela bango eloko te. Nzambe na conscience na bango et qu'on témoigne. Le mec n'est pas fou. Hein. Quand tu vois la personne, il est posé. C'est un homme d'affaires, Najar Naé. Il est aussi intelligent. Voilà. Alors, bateau de pêche de l'Angola. À Koki Koleka. Alors, tes prises de l'Angola. À Kolekate, à se millier pour la bouquette, mon frère. Si. Tout ça, quand même, bateau avec conscience. Non, comme un bateau, Laura Sokoko, et puis Balingi Bafingae. Non. Tant que bokecho zo le kana ba télévision loba ya Laura Sokoko muta sombelinga mituka oyo ba mona ba yoka kate. C'est là où biso interpella ki biso tout meka ko sala contre espionnage ya mutu azanani te ko découvrir Laura Sokoko azaboya ba kopera kana bokecho za mongo bino ko découvrir ni limbola biso era ngoto na pour sa vérité en plus cela ti vérité en paix. Vérité, paix, justice. Voilà. Vérité, paix, justice. Voilà. Zana sur la vérité. En plus, on a un fauteuil jaune, on a sur la vérité. Voilà. Expliquez Bissou. Tant que ça qui va pionnage pour la Laurence. Ouais. Message Tony, ni on va informer. Bato Angola va informer. Oyo yebi. Non, on a coaché en athée. Te ou Angola. On a ou Angola bien sûr. Ouais. Oyebi Laurence Kokote. Banana botama. Ni na mona koboy. Non na mona Laurence Kokote. Mais oyo ka na numéro na été. Mais oyo ka yo oyo ka. Yo ka yete Angola. Na yo ka etaka na yo ka homme d'affaires na ba bateau de ana bebiloko na ye. Ana biloko na ye ba hotel ba pétrole. Bongo zongo kan. Aya kana 2000. Ce sont quelqu'un qui travaille avec la famille Kabila. Laurent Sokoko. Voilà, je te l'ai dit. Mais il y a des gens qui te asala babilo na ye investissement yoka mutu akope sa mbongo net na vandi boy na France jeune petite entreprise de transport mutu moko ayibi mbongo na ya Congo na Congo ayela ngo na Europe il sait pas quoi faire parce qu'ayé na Europe ayebi eloko salate comme par hasard nazaki à bon moment et bon endroit na yokutana mutu wana na masolo ayo comprendre que babé na une entreprise de transport ya marchandises na France genre BMD Trans oyo koma ko sala fret maritime et biloko ke na Kinshasa à investir
alingi to comme actionnaire comme actionnaire na affaire nanga azui mbongo na ye soki nga nayaki na fond ya $50,000 aye na $250,000 et comme $300,000 je travaille avec mais malemi totelema na to se comprendre na bato na biso elongo na remarka na bino ba combattant soki ka mutu mo aza na mbongo to mikolo na aza na visibilité na ba musicien to alinga sala likamo pour l'intérêt ba musicien to ba comédien soit mbongo wa Kabila soit mbongo wa Fachi lelo producteur wa beta wenge et comme mbongo wa Fachi mbongo wa gouvernement Laurent Sogoko mbongo ya Kabila soki c'est sûr ningo lobi Laurent Sogoko azaki na mbongo wa Kabila aza mutu wa Kabila mais beaucoup de histoire dayakala. Non, parce que les seuls montants qui na position pour Boketu. Boketu a fini Kabila trop. Tout ça non, na politique, yoka, na politique hein. Ezalaka na mutu moko bayaka ba infiltrer pa na ye pona koyeba ba vérité ya makambo ezoleka. Tu comprends le système ezalaka. Miroir ya Boketu ezalaki ba kotelaki nzela Boketu po bayeba nini koleka. Comme Boketu ne maîtrise pas les combats. Il connaît pas au fond du combat et n'a pas la calendrier. Amemi na nzela na yaki musicien akomi kolia bango mbongo. Boketu n'a pas la calendrier de ces combats. Boketu ne connaît rien. Tant que tu décides à makambo combat, Boketu za la raté. Azala raté. Boketu za na média, alekaka fingi alobi oya kolinga aloba. Il est congolais, il a droit. Mais dans le système à combat, dans ndenge biso de combat, Boketu il connaît rien. Boketu il connaît rien, mais décision na bozu ya kobeta Boketu, vous monte ça mabe. Non. Boketu aza santé déjà, mukolo âge ba santé. Oui, aza déjà nzoto za kobeba makambo zebele, mais Boketu ponanga ayoki bino soni. Ayoki biso soni. Soki tozaki na zamba, tozaki na armée lokola Savimbi azaki na territoire na ye, tonge to fusiller. Expliquez-moi ce fusiller. Tonge to bete masasi penza aleki na place oyo parce que un traître. Au moins un traître, on le lâche, on laisse pas un traître vivant. So bozali na zamba bobeta Boketu masasi. Si. Tonge to beta ye to kangie basinga a prier à la kibana na ye, to juger, to beti masasi, c'est la trahison. Ah ouais, c'est choquant. Hein? C'est la trahison. Faire détourner morale à peuple congolais pour yo en Kesarambongo. Faire mettre, exposer tes amis dans le combat, netinga, aloba ke na Zwambongo, na yebi place mbongo yate, aloba moi sinanga kenda kishasa bana ko Zwambongo, moi sango azampia katisi koyo, mais pourquoi il a dit ça au peuple congolais? C'est parce que tu détectais que le mouvement naïe, il y a des ressources naïe, ndenge mbongo zo kota ya Laurent Sogoko, te dénoncer, te dire non, parce que tu as azozo mbongo ya batu, na kombo ya komba, mais makambo ya zo sala, et tali biso ba combattate, et ça yo Laurent Sogoko na Boketu. C'est là il a compris que ba comprendre bato yo, il faut na banda casser. Bon mutondeng wana, pourquoi les laisser vivants? Mais bato biso comme na suka limbo ila biso. Ba combattant to mona bo ba so ba vidéo na Boketu to considérer bon comme banane. De traître. Basa ba combattant. Basa ba mèche, eza mèche. Bangonde ba osala couverture. Bazo sala couverture po bazo rambongo bato. Eso et du Bolombo bato to balata ka ba bilamba impérial wana ba approcher ya Boketu sont de traître. Ba Christian Bola. Parce que ba yebi système. Eza système ba créer na kata combat ba dia ka bato mambongo. Donc ba liaka nguna Boketu. Ba liaka nguna Boketu. Ah. C'est un système. Merci Emmanuel Lukambula, papa na bébé Manuela. Merci na bandeko tout au bazaki connecté branché à ce net moment. Merci na Fire Basket. Rendez-vous le 11 juin à Katsa Paris. Barbecue Zana en colère, tout là t'as bien. Avec DJ Lutona Dioyo, DJ Kien, DJ Arsenal, tu as biso tout staff ya Fire Basket pour te soutenir frère na biso. Tu sais que tu as Angola, tu as Kin, bana Paris, Parisien, tout le 11 juin. À Paris, soirée avec DJ Lutona Dioyo, organisé par Fire Basket. Vous allez avoir plaisir, vous allez avoir merci de l'opportunité. Chaque fois que vous avez posé vous hésitez à rater coup de poste, na projet d'émission. C'est la première fois que vous avez un fauteuil jaune. Moi, le lobe après tout, clôture émission. Non, vous continuez. Vous continuez de mobiliser le peuple congolais dans le bon sens, surtout dans Nzela Malamu. Vous continuez pour diviser le peuple congolais. Je ne suis pas ici venu pour diviser le peuple congolais.
je suis venu réunir et remettre morale à peuple congolais au zénith. Ne vous fatigue pas les Congolais par rapport à nos bêtises. Ba bêtises oyo ndeko wana sali. Je crois que vous avez liboso te ya suka pete to continuer toujours mais hier c'est à longo à une sanction. Ndenge bazo pesa Poutine ba sanction, bokecho akoya suna parité, bokecho to ko mona na manifestation te. Soka nga sala vidéo na yena ndako na ye aloba n'importe quoi. Oya kolanda ye italié ne plie avec nous et je te rejoins libanda na faut pas boyoka oyo koleka. Wana ezanga na groupe na biso MPC to décider bongo parce que Bokecho nous a humilié beaucoup. Atinda ba mama mongala baloba ke biso to bana koluka poizo to tia Bokecho leki. Ngana bimana ndako na ngana tika ba na ngana tela Bokecho tala muto motema mabe ndenge abanda ko détruire combat, ko détruire ba tête ya combat ba solo makambo solo Odombo, Ngai, Guy Gérard, batu nyonso, Général Guy Manoka, batu tout bakomaka mauvais. Bistolu obomaye pour nzoka à protéger Kolia et Mbongo à Sokoko. Voilà, monsieur Sokoko, si vraiment au Yokinga, longola ba idée na yo ozana ngona mutu que musique ozonga la poto parce que tu n'as rien fait pour musique et kanga, tu yebi yote, tu kotika la ko yeba yote, tu na posa na yote, lia Mbongo na bana na yo, tika makambo République démocratique du Congo etambola ndenge nzamba lingi. Tozana posa na yo te pour contact pe na biso to yambara yo te to zwa yo peti to kana posa mutu te Hippolyte Kanambe lesi Joseph Kabila aki na Mbongo ebela bana uluka kutu contact na to zwa yete Mbongo yo mwana musala na bango to zwa yo pundeni Félix Tshisekedi lelo akana besoin ya peti na Babe Masomba palais na rejoindre mais na kendaka te Bongo yé Laurent Sokoko na osana ini na tambula na bave Félix na papa Etienne Tshisekedi tolia ba mesa moko to vanda to mela masanga to seka na bouger makolo na ngate Bongo Laurent Sokoko ndako itibide biso o musique lingo zonga tinda Mbongo na yo bale pa Bokecho soko pe opesi équipe mususu o basala ba combattant mabe tinda bale o ba Mbongo po ba kosala eloko te ngai ndeo mukongo akoba na betama na ndenga tembe mais jamais abattu na komba muto nyo koma koleka parce que yango wana zokende nango babo makomba c'est un travail payant na bana kolobango boke tu fais un travail payant ça va venir les Congolais comme ba raisonner raté oui tu peux toi peuple moro je sais pas ce que banzala et vanda trop na mitu na biso non oui bien na leli mutu mesalinga passe 300 000 pour la mutu mo plus de 300 000 siko rôle yango combien d'écoles na mbandaka siko rôle na ye yango na siko abimi siko ya ko détruire combat ya kanisa ki boke tu na mutu ana monopole ya combat a échoué. Na yena Bokecho ba échoué parce que à cause de sa musicité, tout continue, ce n'est pas lui qui nous a donné la motivation, ils ont zambé nous taper sa biso motivation, tout le makamba ka na biso na ba koko na biso. Ce n'est pas Laurent Sokoko. Nde ngwana utiliser ki Bokecho pour aya ko sala liste wana batu ba silika peuple ya kalisuste na makamba na biso tango to ko belela comme ba yebike ba congolais déjà tout le monde a battu ba ke belé bo ba na volonté na volonté la bango muta sokoli aime so na mukanda te aime so na mukanda ena ana kuto ana mikanda risque na aye atiki bana na ye atiki famille nero aye pona musu tanga komo ya ayebi ke Bokecho zora mbongo 300 000 donc ozo yo compagnie mbongo Bokecho ozo yo sunga mbongo Bokecho ozo voilà OK te nzamba limbisa bino a décourager batu soki yo moko sikotela na niveau na batu bakanga musique za Bokecho te za peuple congolais donc au traire batu nyo peuple aya ko feli yo le rambo bo siko yo soki babeti Bokecho olobani non moi je m'en fous siko tala ninga bana ko faire humilier biso yo moko zo sala oyibaka mbongo kuna ozo lela combat mais obimisa biso ke biso nde tozwa mbongo nga muto bato non nazota enero te na makambo nga muto na yaka na mbongo na nga mituka oto omona kawana ya kosala marche na Paris oyebeza mituka na yanga ba grand car wana omona kawana je n'ai pas besoin ko leka na télévision ko lobake na pesi na Congo na droite na gauche mukile yeba non je pas besoin ba car wana to omona ba poids lourd wana omona ka to fungola ba bash wana ça ba car na ngati yanga na ko yela ba carte grise ba kombo na nga est-ce que na lobaka
bamasa mosusu babakisaka bambongo ya bacarburant ya bamiziki banani bagénéral Louis Bolemba Pichu Shomongo Guy Gérard batie mbongo sikoyo ya biloko oyo kozanga me ngai na ye na car nabakisaka mpe lisusu na mbongo meeting oyo Tshisekedi Etienne wa Mulumba sala na Paris na Saint-Denis oyo bato batiaka mbongo. Merci to bazo yiba courage bato ba profiter na makila ba congolais on est ensemble to butene bino mbalasi masoki